Is good nyekese na nyekese babi abonnez-vous massivement na Sylvie Mode TV officiel hein bato nyonso oyo balingaka ko soutenir ba personnes vivant avec handicap bo s'abonner na Sylvie Mode TV officiel eza chaîne na biso chaîne na bandeko na biso kuna mambu tout ezali divertissement kuna masolo ya bien ba émission ya bien ba théâtre ya bien et puis okoyanga nwa na bino aza na contrat kuna is good eh? oza na posa peut-être osoutenir ba personnes vivant avec handicap kasi chaîne na bango yango wana Sylvie Mode TV officiel hein? babi bato ya keto te toza wana mpona kosoutenir bandeko na biso baza ya biso hein? Bato ba ONG ba fondation bino bolingaka kosalisa bato oyo ba personnes vivant avec handicap hein? Tala adresse na bango mpena mpo kweyaka na ba escroc te okendaka mpa na bango moko chaîne na bango wana Sylvie Mode TV hein? Kuna nde okota contact bandeko na biso tout je vous aime beaucoup is good eh? Yangalala na yangalala e niekese na niekese. Biso bayeyo eh? Bon, yaya okenda wapi awa biso yeyo eh? Ma chérie. Oyanga nwa banda ya Allemagne ba liboso na Sylvie Mode TV ye baya te balo mikolo yo nde moto ozomona makambo na yo. Corona poto na Afrique ya différent. Corona Congo loka Facebook orphelé. Okomante mais moi mona photo ya te. O 30 mois na kimbanseke wa bibemba ngo to mona te. Tala makambo. Oyo kingandi kaka bongo bakende olesa bato mbongo kuna oyoki yango te bato ngo bapesi mbongo 5000 mpo badeklare bino oyoki yango te estce ondimi yango Bayeli yo 5000 moto akufi na ye mpo badeklare akufi na corona yo boye ya normal osoli te. Falo ozwa moto akufi na ye tala makambo ye wana bbc bbc abi lelo tokangama na sancer te abi lelo tokangama te balingaka makolo. Omoni bbc tala poto opesa mbote. Oyo wana maasilivi mode. Bokilo oyanga no alobi nini mpona youtube nanga bato baloba nini basabone Sylvie TV mode officiel. Désormais so akosomona biloko ya sika ya okoyanga no konga tso alati veste ya soso ankelele mpo ya soso ankelele omwa badodo soso ankelele. Abonnez-vous na Sylvie Mode TV. Oyekola nde batongaka, oyekola nde balambaka, ozwa bainformation tout bagag na nga mpe ozanga oratango te. Umela. Merci beaucoup eh, biso wana toza biso na terrain. Wow, très joli. Mwa eloko moko ya moke eh, papa bokilo. Baza siko na age. Mbula lelo toye na biso awa. Tobima mpe ndako ti. Eh, tolembi bandako eh. Noko ya bana yo wana bawi pesa mbote. Salut, on est avec Sylvie Monde. Hein? Bebe selongo na masque bamono te oyo ofrene vie de freinage. Mama bebe se damaris aza mama naozelaki loti wana nasalaki wana nalakisa yango bazosengasa yango na page. Ok, à tout à l'heure. Kala te.